Capage TV. Capage TV. Mais qu'on bien oublié que les Kelinga. Mais oui, bah belé bazo même ça va réputation. Au moins ni ka c'est kozangelo kwa kosala. C'est ça. Ndé comment créer ba farfou. Voilà. Facilité tozo luka, ndezo créer biso ba dégâts. C'est ça. Capage, ceux qui muta fandi ba comment so te ba kaliper ça ba maman lukuma ko teka mikate. Et kenda wapi? Na quartier moteki mikate moko boy. Musumo bambika bo bachaka bo blo na kati. Musumo Thomson, musumo ba manga zeko cha, musumo ba malala ba blo. Tout le monde va s'en sortir ba zo pe kimi mo ne pe mbali musako tatena ngana masha début. Mo fufa pembe. Merci ba fufa pembe ba kenda wapi? Est-ce que ba commerce nyoso mike et c'est litina. Nzinza pumbana musika te. Mais mona kesengo ko pumbene ko kana ba aigle. Bon to ba zaliko dikolo. C'est une compagnie technique. Bazé? Non, ya bisayo. Biso to pou. To pumbaka. Non, pour moi. Ça va ni moi te non je bisayo aigle pumbaka pela pumbwa ko tchaka négativité te mona ke limite na so ke suki awa esengo métier zo sala so ke sepétion esengo oyo ko zwa yango nde ki même teme koki OK oko jape na zo ba no vrai so ke pousser belé oko zwa so ke pousser suka yango na je bisayo envier batu babonga po lu la technique ya kokomelela wana pe oza na avance na ligne na bango. Mais kolula katiko kangi maboko lula ka bomengo baninga na miss okobela mutu. Okomona kwa nzamba salon injustice. C'est ça. Okomona kwa côté no libabe za makasi. So ibateyo mabene ba passer mususu okomona famille ko ba frena yo. Na betela yote na mona mwasi ya mobola lela mobali na petit me famille ba sepela indépendance yi. C'est quoi bon? Moi na biso nyoko mingi mobalo akende pa pema. Ndoka ye moka soli la maman mobala vina nga ye yo. Boutique mam, na kitambo. Bomoni ngale ana pembeni wana na opona jabla banda na opona ya rentrée scolaire. Bato ne sobaninga kolata ba ketcha bien ya combo partout aux ali. Yeba ke boutique eza moko boutique mama grâce eza moko na venir Kasavu bono ça le cause kende kitambo magasin. En tout cas bomoni ngamoni na okota na opona. Donc maman, tout ça la contrôle technique entre maman na bana. Maman là tara bien, est-ce que moi non là tara bien? Adresse eza moko rentrée scolaire ba maman bana mitu passe sili pour maman ni ayena boutique mam nyoso ezali. Ba mariage religieux coutumier surtout de mikolo ba bi rentrée scolaire ndeto beta c'était boutique ya moko boutique ma bomonde na olaxa bilamba bomonde na omona ba cake bomonde na olaxa bilamba bana nyoso eza na boutique mam anana vers kitambo magasin station MLK so communal au Mati oloki kaka arrêt Quado omoni so arrêt Quado talika omoni boutique mam non loin kaka ya kitambo magasin vraiment so ti kitambo bazo so kita vers station ML pembeni wana kaka omona ngo en tout cas ba onyo spaninga kolata ba onyo sebika mama alingi mwana za propre boutique mama onyo sa parents alingi mwana na za na ba norme yemo pe parents nyo seza kuna en tout cas na ser bozo tozo illustrer bino bozo mona ba onyo spaninga nga so lobika mama ni na compte ya Capage TV na compte site ya Capage en tout cas réduction totale bana babandi classe maman za air yango décembre pe air yango nyo seza na boutique mama ba gros bisous biso stolata kuna biso tozala kuna réduction bilo nyoso ya combo ya solo boutique ya moko boutique ya moko bilo to linga ndesko ya mam. Pour être chic et belle, Herbie Sarah Amani vous propose des perruques de qualité. Nos perruques sont fabriquées à la main propre et aux machines. Pour Herbie, contactez-nous sur Instagram, Facebook. Notre mail herbisarahamani@gmail.com et sur WhatsApp +1 40 36 063 765. Les secrets de la beauté, Herbie Sarah Amani.
site ya Kapache nazo soutenir Maréchal Rive Kono. En tout cas, ba onyo so balinganga pour s'abonner massivement na page na Facebook, na Instagram, na donc so lukika Rive Kono au koti wana oyo ki ba vrai chant. Donc tous à la wana to soutenir Maréchal Rive Kono. Donc si tu n'as pas changé mon lien, on soutenir les donc sur les carré à carré. Donc ils sont tous de soutenir Maréchal Rive Kono. Donc on parle vraiment soutien déjà balati kitoko contrefaçon na contrefaçon bani bengi bango héritier bainonde la Chine bainonde pe Turquie badevalize Dubai bakotitina kato hey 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 mama bana leli hey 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 mama bana leli. Cassie Boutique vous propose un large choix de vêtements et accessoires de mode très tendance pour vos différentes occasions telles que mariage, soirée de gala, anniversaire ou encore pour vos rendez-vous d'affaires. Vous êtes intéressé par nos articles ou vous désirez passer commande? Contactez-nous en nous écrivant tout simplement sur nos différentes pages Instagram, Facebook ou bien plus encore en nous envoyant un mail sur cassiboutique@gmail.com. Kapache Télévision, merci na abonné na biso, merci ba OP bazo zala vraiment pembeni na biso pe tolingi bino, merci na on bazo soutenir biso, merci na motema ya pasta mama Blandine place ozali tolingi yo mingi, merci na William Manoa na papa na 14 enfants, Mimi Aiko na Cape Town tala na kanga Mimi place oza vraiment ba salutation ebele, merci na Cassie Boutique, merci na ba onion so vraiment bazo apprécier biso bozo benga ba vient na biso ba Régis Banza ba mama Pepe bozo vraiment ebele bozo benga biso bozo soutenir biso bozo ebisanga ke Kapache ozo pasta wapi na zoeka na poa loura kaka na sanzete koto museleketa leka koto fourmi koto boeme nazalaka na espoir que pasta en tout cas oya na plateau et ça na biso bien lelo ye biso yo to komo tchai pena na place mort o azo mérité merci pe pasta pour zo panzager na on appelle la chaîne nous en tout cas lité ezara rapport na Kapache Télévision lité eza pour na batutu parce que abonné nyonso azara ya Kapache TV te faut balanda partout pour lité vraiment zo fungola batu ebele boni pasta est très bien habillé hein. Ardoise. 5 mois, donc il base. Des bourgmestre. Moi, j'étais depuis vraiment. T'es vraiment base. En tout cas, mbote na batinyo se batala rabiso, vraiment to lingi bango mingi. Ezaka ki to lia pété base. Ngape na remarquer na ba chaîne nyo so presse ba kongo chango. Benga pasta awa bien matéa. Quand ngeza. Omoni quand les gens se chaque fois. O ezala te atabe expliquer ko tika ko yebate. Oya monate atobe tele ke likambo za couleur bleu to rouge soka fungoli miso biso ke za yango seka mona libosa va kufa miso si nete so comprendre yango papa comment mutu banda mbotama monate tanga fungoli miso mona biso couleur ni o bleu pe tomber bleu copie n'importe so na so ba mike donc vie ezandenge toza likambo omoni tous les makambo vie soko landeli na bakote bandele ko pesa biso tout résultat positif si couleur ezalaka na zamba couleur ezalaka na banyama couleur ezana biso couleur bilamba mitu ezaka couleur moko to ça on va former différent non mon teke montelati lamba noir mon peut voiture couleur noire si non mon anda côté couleur noire na mona ndeke couleur noire ne te so comprendre na mona au mon ambisi couleur noire si pour comprendre avion couleur noire oui nyonso pe o ezalaka ndeza est-ce que ezalaka ke batu bazandenge mususu banyama couleur mususu bandako couleur mususu voiture couleur mususu te même couleur etournaka na bakiti ndako mbetu nini esala harmonie ya monde OK kopema na biso na banyama ekokana poto sa bikela mo nzambe asala c'est ça ça comprendre yango papa
yango monisco ceux qui to 5 to englober tout donc comprendre mukiliza jemoko base to ya selon nzambe nenga tia parce que makamu susu o capable to kotsa ngo na idéologie ko pesa faute na raison to comprendre te nature pe joa karole bimisa ba faute comme si mutana mankanzo bande période de tenga misié si habité non comprendre on comprend les schémas parce que faut fungula ce ko batu keba yo difficulté comme lion et ça ce que ça makamu penza oyo yo moko moni que ça danger à envoûtement ou bien période di ka ko na fo pour difficulté continue ko tozo sala ba futi to bimina manka ba bike mutuma mabe mais c'est ça habité ce que ça comprendre si ou bien yo moko nde ozui mais obi ko batela to ti makamu na manko ko sike esimbité pourquoi moi ça ndimela yo mais yo moko soki mbongo be obebisi ebele mutu moko ebisinga lobi pasta génération biso qui na dégâts comment génération mikolo soko tali batu ba komiko eko yaya ba mi pesi na bisengo me kote ko lukela mbongo ko bomba bango ezati makasi papa lobi distraction wana o azaki di banda ko comprendre GT soko timbeli système déjà ko yeba ko bima na source bien ko bima ndena période o abimi boy abimi loreya si batu ba komiko mema vi na comparaison na ndenga système ko mema biso to mitiki na nzela tozo kene nzonga nde côté tozo kende to préparer te makambe ko za lobby mais to pesa mo confiance ebele n'habiter so comprendre base au timbeli nyango to la pete nanya linga pesa kolo mukili faute or biso tout ozo defa kolo mukili c'est ça ko koma lelo ezama wana ye so tali calcule ko vivre malamu situnga manka capable na biso mandemande ngeza base so na komi lelo ndé na fraudeur était ça comprendre si obiton baso benga batuna si mamutu anja muna ngate sino te makambe gore fese yo le kan la classe ba le chèque ba ko sa ba mtomla mtsamtsa nga kwanza mutu ameta so ba pesi réponse moteme kiti mete patika na poto tombe te comme la bisenyo c'est maman bituna tuna oyo ça comprendre ngam na pesi réponse au père na ko mituna pona kiti misa tu pona ni fa na suka et ça va je moi na vanda liboso yo yebiango donc makambo avindenge zala capable na peso conseil yango pena papa bilo to lo baisa rola mwana lingaka classe mingi seka zaka mayeli pe ebaki ataba futenga minerva na kozwa si on dit biso ba l'échec ataba pesa mo minerva na seka mettre roya lobby na dama na ali atino ma l'échec wana tu tiens na point mort parce que base ya concentration makambo capable na bisa yo ba tu batika ko talela bisengo ko pesa ngo confiance ko lika makoke e cote selina bango ebele batalaka nanu bisengo na musika loko eza mopaya ya ko aluka nanu ye moko ko luka ko concentrer ko luka ko créer solution ko pesa sengo sima mona makambo na pembeni pour affronter mona ki akoki yango tu peux comprendre si est-ce que ba tout ba bimi na faveur aux na vie ba sala bango différent na biso te ndelo tutunaka papa parce que pour ni bat bakoya batebela mbongo bakoya mbala mo rapidement batembela mbongo mingi bakoya ka partir ya ingérence ya ko pesa vie forme na niveau tikala nango OK vie contrôler ngo me yango contrôler oti ndeni papa yo moko mo lukimbongo soko zimbongo azana sima na yo zali boso guider a facilité na ba dépense pas combien belé mais même on a besoin baté na ba distraction et ko comme ça nzoto no na ba niveau moko ya bolembu na mona mutaboma nzoto tanga zika mbongo ba alembi musala bande ko sala loko ba revenir ko tebela bitetikana c'est pas na mbongo nanga likambo ko tsa mbongo négligence ya ba dépense apesa mo miso le kuma batinde ba betele maboko boko tela ba calcul nyoso to mika ebi mapo nga kombo nangema e mata papa izala nazana bongo na kala très bien ce que na kombo ko mata wana ozo bateke nde danger zoya parce que na pomba tozo dépenser si ko okoyeba ndingo ko chite te pokuta na batu nyoso bazo betele maboko mutoko peso toli azate salabu yango chose na pieka yoka ba dossier ba document yo sac ya 50 kg ya madesu loso nini soko zo tambola nango etoboki ko dégliger ba mbuma deso kita 1 2 3 te soki trajet za mula ya makulu ko sila nyonso OK kiti sa luka singa kanga ba finga o penza lokoso na batali ba mbuma misa to ngunde sala madesu bu masaki mobimba soko zo comprendre yango papa et lo ko anezangi na batu ebeli après na suka ya shita et puis tanga bandi ko kweya niveau via koma kinango akozonga suna ndenge ko luka lipa de santé gâteau shawarma cake tanga zo kita komona mankomona akomoteka oyo tekelanga lupango oyo tekelanga mitu azana mbongo pamona ke ezali tanga kozwa dépense wana zanga suna traité ezo kita OK abalola ki yungulu entre comment muke sortir le quoi douche
Attention, ça comprend. Yango. Conseil européen, ça y est, ça a entré qui yungulu, ayambake belé, ma bimisa, mouké. Ah, c'est que papa, exemple, on a appelé ça que Yanga, tout à l'heure, c'est que c'est une raison. Na yebi yo schéma. Na bois qui dépense. Na yebi si loko moko capache. Nzo tazana ba caprice moko. O remarquera que soko za piaka. Ozana na confiance au lebi loko nyoso ba représenter Nicolas Nzala pozangi makoki. Mais soko za na mbongo ba ndiko kimi so banzela mususu. O kama lipa deso to bomela nzo to ba tia mwamba to mafuta mbile komi ngai. Yelanga keke. Oya 1000 francs pesa te muke. O bato bazana piaka Nzala babita muta fieri yeyo. Nzokande appétit ambona ngese ngena liabwe po équilibre zala. Parce que au monique soko zana mambo ziko fanda rapembe na bato bazanga makasi to ko zo sana bango concurrence ko chola. Or niveau ko zana yo sengoli abongo bango mono ko neti gênant. Ok. Papa ko ima pe kitisa muto ko ima ba o fana ba bazo ima yo so ba tonga yo sa motif nzokande okoti na locataire na yo nazo futa taka lo pamba locataire yo monique kleto bina buka na ngana tata ma 3 carreaux pesa so pe ba pa na ngaba ba mona ma carreaux akomi lo lende yakani sini nini. Ok. Ndeba diga. Nazo ba no vérité. Si. Ozo ma recherche libando lamba musini soko abaki so la musini ba a exagérer yakati pona bi musini dale kibiso. Ok. Ba biloko na te ko ma rajana lo po yo mo ntango ba soko zui luka bato bazui koleka yo pozo maela kolanda bango na kritika ka babola te po biso tout ozaka na système agé to utaka wana créer l'ende vie no forme siko pesa ngo ba structure poko na rond point ba tout ba comment na sengo na bi sengo na englober ko bongeza kombe pesi résultat mais banzela ko kende ko bongeleza différent musu sa bomanzo to na classe akuta na famille pauvre ba tangi se nyokoma lelo na atanga ka classe pe na ndenge ba lelo penza te me ko tanga tuna lelo za ndenge moko mais oya lo ya kalisa mo un peu corruption c'est vraiment capacité parce que tanga ki bongo papa lelo ton na musala salela nde pese banzela tia komi lelo muto azui asepeli ya moni mingi tanga bango zo kende classe ya boya kanyi maboka bité bongo baza ba yuma pse to ba prêtre to sepana une vie ça kitoko profiter na âge bo jeunesse o lukelango loko moki pesa venir po bata manasa ki mukolo e bomba yo e belé iloko ne sengi ba jeune bil ne possible distraction batike nango église zo tepso kaka lola boko bonga toko bonga metozana batu moko balingi ko lukate comment te lingi ko pesa ko bonga lo kumu menzela nango to boya ba bonga na ba menzela ko kende ko lukela to moko pona bat kapash yonde kingadi yonde manono yonde blanding yonde mimi yonde yonde mutu mususu ce que era ko luka abimo paya azo tabi na musiko ndire bino bonyoka mayatala era ko ze sengo ko za kimia akomi na zuwa comment to saka na pays aux difficultés ça mais ya zindenge nini vous les autres bandes ya zo kende yo batemo luka dro finika moi makase bimusu ba moi robela lukika ya sinya kende yo zo zonga 12 ke simite na kokate so mutasaka na ko manquer muninga zo kende ko mikitsa ndima bima zoba na ko luka 100 francs ko zo polo bineza na kimia eloko izangi ebele même une église bozo te batuma pamboli bozo kota nzambe confine bandimi pa manzo kande bandimi goy ebele amen nazo bana makambo par amour si ko bonga ezana banzela ebele mais résultat moko soko bongi na classe ngana bongi na courage nanga bongi na commerce bongi na sport ko bongeza ndenge moko ekotamisa biso ba voiture to soma bandako to zala quartier moko siko source na nzela eloko wana bato ebele bakanga maboko baboya batikela fina bango tant comme si bayaka ya nyongo batala baninga na match babeta bakumisa basima soki match esil ba réclamer mbongo comment que nous réclamer mbongo ne siko tokaki na terrain te c'est ça sagesse nazolo bano makambo par amour bon comme si nzambe fautif or biso tout aux défenseurs c'est ça on nzambe azo sala biso biyo moto sala o ngana sala c'est ça nzambe côté ngaka côté musu balo ba akufa lobi c'est sauf ba to kutu balinga na ba budget manka nga kutu sona mitali ko banda suka disuka ambu na bite donc suka na mutazo embrouiller ya vinde ngaye donc yenga même na famille so ba moninga na matanga na fête ba isaka musape aye il fallait qu'il ya kufa na bitali sora ngote te tika boy na kenda matanga donc so moka kufa zana ba miki tonga na zo kota na retard ba kufa saka musape ngana bite fesse banga batina ngali kamongo na ratia mo bala sima musape c'est fait c'est important na kitelo nyama wana est-ce que likamongo ezani nini yo to yo ba ye nde fakinde ngana kufa na place mutu wana asala ke loko teta oyo ya zakaka yi botala ndo sala katala ninga pasta tika boy fais ça changer na bino bosa kananga na lela sute di o mo kamni
tala mboko pour la partie d'habitude côté de la famille c'est qui va changer pour va changer belé ya kwanza na budget azana makambo azala nanu ngaye so na monika mutu kia 200 futa stick po ngata na bembozole la ndeko nanga na kende tiki na biso ba tala mboko yango kapashi yango soko landi ba dossier tout wana otali parcours bioma o ngana kutana ngo ba dega on kutana ngo saint sauf na telanga mo parcours manka menza batalaka témoin nga zala isa étrange yango moni nakana ba nyongwa nga moko kolonga na ebingana soki nanga c'est ça na tshaka no nzambe pembeni échec nanga ya lipa soki na zuite nzamba nganité na olo bango par amour c'est ça soki na nzamba nganité po ba nyongo neno no adefisanga nazana ngo beno ko futate atika nga saint sauf a obatelanga ti lelo soko tali conjoncture embouteillage ba manka na côté ya vie ba nzana kutana ngo bisika musu na kutanga mo na bino bima wate na bamboka mopaya wapi kapasi na tali ko na senga bina suki solution bima na kutana ba nzala moko be ona soko ke yo so mona o luki loka ko lia o luki o zuite o tali pena herbe 15h gomo ko sanzam senya na kabelo june comme jeune moi comme jeune ntambe comme jeune moi na gêné na pour na 18 ans na olia na ngate wenze boya na moi na bana gêné pour moi ko bando dongola pondu na tambo na ba dimanche na ngati na singa bina okufa seigneur les agents na boye kende pamba ndire ngamu na kotele nyungu comme que tabita mutamanga base to zakaka na kata beja musu secteur de mokate na tamboli betie yina kuta mutu moko mama na badi na mbolongo penda oya pepe super Thompson pipilo ya mobimba ache pembe yepa fraga na neni ko yana suka maboko tambimbi kutangono fufu pembe sama sama kapatalanga seigneur na tche jeune que non mi-temps jeune epé malelo na katika ndam na continent ngo mardi occasion bona ozawa somo tala so na tali biloko wana tu nzamba za bien amen siko comment eloko na zongela pe na zoloba anja ko kitate apeso direction ya ko kende ko luka lipa na yo po bomba yo quel que soit prophétie à église quel que soit prière na sang na oba no makambo sala paro epesa mela biso nyeso aba tout sala no tikolo ba nini o to yebite to kutika ko yeba te oya awa nde yango comment yo oza lokola nga age ba 25 30 ans to solo no mukolo moko bete to ba capacité 30 ans c'est que match ke mi-temps si deuxième mi-temps changer système de jeu ngala changer soko telemi na kisasa kanyi maboko bimi na fenêtre to tala balabala au moins on côté no basali injustice ponika bomba linga bango mengati parce que beta calcul yo moko o créer la kayo nini c'est ça ce qui na classe rupa to boité ko la peonetinga est-ce que na domaine mususu ozana capacité ko créer le yote o bazo sepela mususu akuta na famille a forçate famille basi babo ba pesa ko la biloko na plateau akuta nango mususu effort na ye on a ba ke tant baninga bazo kende classe yo kanyi maboko zo ba ke tala yumo c'est ça OK na staff lo yenge po ba kopa mike bande ko peso base olingi via lo yenge ba kamutu tutu mais tant muninga na ko tanga nyoko maki e ko futa e na suka komi mukonzi na compagnie moko beto wapi futiye yo bino jaloux tala mukilela ba ngonde ninga na zokate baninga ba prière ne soka ko lela kanzambe seigneur moni otinga mwana yo bandana bandiko prier tala bona non faut tala il faut ebaka nini nazana ngo na sala pesa langa boy c'est ça tous les catégories à challenge à vie et bimisaka mbongo ebele nazoloba bandana ki cordonnier mbongo isa kwado mbongo isa mécanicien mbongo isa moteki mbongo isa motambusi mbongo isa manager malanda ngombe wala ndakapona azakebele yango soko komba mituka azozwa ba métier eza ebele lokola voiture ndenge pesa tous les copines na bato voiture bima moko mais ba métier bima différent kwado ebi ko poussa mutuka te ma bamba makamba mutu ya mutuka batu musu baza ba électricien bon ça kaka radio minde pe la même ko poussa te mais azana kati mécanicien moteur bata peintre baza o ba texte ba vite ce que panzani baza station afin d'akana station mutuka te mais soko ye atelo carburant azo contribuer na camion OK azo pesa ba schéma oui que voiture pesa misale bele na yebisi yo mukile za ko la voiture mituka mutu so sokola kaka merci mutu sokola kaka mituka mutu sa na biso ke voiture mutu so sala ka ba pine mutu garniture ba kiti a changer de corps ba kiti
azawana donc mutuke pesa ba métier soki combien na bo bazarana on a prince chauffeur mécanicien roulage makama mituka kinga il faut yeba mukileza lokola mutuka ozana métier on a ba au moins matin na terre bango to ba comprendre to ba biso tout toya ba trop ba joueur toya na terrain yo beta poste nini c'est ça so za yenga na terrain okomela pema pour ba poste ozate ba les Mathieu qui zoba combien de batu ba koma kopo ake net kizunguzungu ngafie nga ba kope belé on a biso ngape to sai pe bongo tangue sai tana yenga mena mona kina somela pema mingi tina comprendre poste na c'est basé la vitamine na vanda à l'aise lelo yango ne pesa challenge c'est ça si on a l'air zaki yenga soko kanga maboko c'est la métier tina lelo nzambe ko fungola ba chance ngako lia wapi et zangi bato basi sa classe non ça la métier on nga na tangela te au moins le bien au décortiquer on nga na tangela te comment na koma ko baye na ko yela bango ko oyebi comment on sait ko wa na terre pour na luka bali c'est ça o mela ki pe même tika kité tiko tshako tala tezo wa na terre poste les akuna te zana mileto na défense ou bebeta na attaque o comprendre mais na l'air on vanda kinyeti ceux qui osaka yenga na terre te ndeko tshako ba pe bima ozo sa eloko te na terrain si mais loko força ki on est sur makamuso comme la bisoto zaki na ligne ko zoate mbamba ya vina courage na mabitelo ngom na kila ki loko la zo forcer na pesu lupe mais ce côté na permis ko sambela ozate mais nzela bomengo akini pourquoi persévérance on ba litanga pompe ya boya ko fana baninga côté pompe kufa ata bakangi singa ngaka te na ki mulungi fona ki na kita excès de kita so tout à beto on mona ke beto le ki makasi litanga zo sala musala pou ya punda mais so ko meli persévérance 1 mois 2 mois 5 mois mona litanga et to boli béton comment lo ka peuple tongoli to boli béton persévérance fungoli nzela ilo ke sengi bato bele na peso conseil et belé papa to sambela nzambe na esprit ya kozala goigoité sinon to ko nyoka mo ko souffrir ko baninga bamtema mabe moi si mobali challenge dans un makambo par amour na remarqué partout kaka on dirait envoûtement partout dans le monde difficulté c'est ça kana Congo te yo za na technique nini ko sala po bimisela oli po sa famille na kimia ma bena yo tala ka makambo batu lokola o lula mais so ba kocho na métier na ba côté ba lekele po ba koma o kokate et belé o lingi ko wela ko matana stade mais 90 minutes terrain pe manango o za na côté et belé papa so ba schéma déplacer batu balali kapage ko landa munena mukite to lilaka o azolela mingi goy ya osarana te yango ya osarana te so moni bilela ngam na ebisio en majuscule goy nga so na bibi na zanga na ngambote na ebisio ngata la mbula na obima yo so moni on so ngapa na mbula ezarate papa mutroko langa nana camarade mutuka te na no tango la prince makolo na est-ce na camarade te à vélo jamais que nous pèse publicité longi no pamba tu sais tout le monde qui na makolo otango la ndeboye nako kaelo wala te papa chobo nzela sima ona nzela sima kutoba marché quand même kanga mina zelo ebele mususu mvule betaki na potopoto boum tango moni ka be frein ko le gamo ya ikenge au moins tu nakata ozuna e ani mutu mso papa mama edenga sombela ngeloko bo asenyo pe aide musu na potopoto ezani te na ko koleka te changa na mukongo kisanga wana aka moi tango kita kimbi yoki somo timba yo yebi na pesa yo mukili foza la tala mbongo elandaka muto aluka kango papa nga soko lukiango te akoyaka te quelque soit prier nos amours ataka kanda mbongo hein apona bilongi pe soko sala biyote oyo te o comment donc bazui ba mataka persévérance à mon résultat. Comment mutazanga marchandise à longo musika na kingasana na kezambe sika maman moko tantine moko tsomba ballon akati ya lingateka atuni prix au 2000 ya bimi manager 2500 soko za yuma 3000 son PC 2200 ya zo bambonga likolo de yenda zo belela comme si ya yenzo de kolo nga fana zo belela to zo tamasolo na itile aussi là azikute ponji soki liputa tandina si ya moteki de petit o kanzo kona ti jowana ande kolo marchand ande manager poko ko kapesi compte na ndina bisaki 50 triko mbongo na mutu yango bambwengi na kangita makende be mwasi pa mone chéri ye mwana pe papa uti musala azo futa pe banyonga kato tala responsable yeyo comment na pays o yazangi makaro a compagnie mazo bomba mwasi na bana me yote c'est ça kotira batuka ngambo bayinanga bakabakate
surtout ba bayana ba libota bato ba bouger muke ba tikela bango ngambo nde ba na faute tika que mona ane makam omoni mutu mususu o remarquer bozana famille 5 6 moko abunda kende banzela poto ya vona no teka pe lupangu te pol ba kembonga ndamo papa nde tindai abunda kende na ndenge nayi so ba tindeli ka papa na bino akoli to mama moi ça yena mwasi ne acha sema ko batama akote ne effectif wana yonda zotonga papa ina balabala pena biso afo pena biso amot obiki batindi $100 passer a bloqué tout akangi tout olebiki na petit mumi na pali ata $20 a pesité mutanga so babongo asaka na kati ndaka ba parents ba pese kikuku et bon babakisa bana pressa ko bakisa de a transféra mwasi na sani afufu imuka sai ko tonda te bakoma na mwasi leki na mama mwasi akabulaka memanga ngambo yo zaka jalo mwasi na ngai yo tant ba fufu le kimai ataza na sanfra apiate mais toka wuti wapaye tata e mama fufu za wapi mususu komona libanda basi baso bundela ye mais na kati ndako bébé na berceau ya na berceau na biberon botinga wapi bloka le botinga mungu ça bien te c'est tout ça ba tu komela yamona donc zomituna oyo nini yango pena biso basi alelo c'est ça mama nanga okota na otala famille oyate ata bozala na mbo shito otala kate okomi na age on a par la grâce OK suko kumba lisusu nde charge olandi mutu moko oyo kutuma lobebele soki abeta copine opesi su parent passe mama quelque obasa na ba $50 moko soko azwaki na nani soki na yaya soki na ndongo soki na nini soki commission ya nini azwango ay kokosa koso na quartier asomi ma 3 bières 4 bières surtout pas toi tina ami ba camarade ma camarade asa bien asa na ba retour te ba camarade kotika mbalo au retour na kia débrouiller ka wapi c'est ça au sala ka nini ba camarade belé ba bebisa ba monika dole ya fin na bana zo panza bo ba retour ezongaka yene bana malonga yeyo tango zemindo kwa komona vie capable to kotsa ba démon place bazala te na vérité ya vie makas to boite to ko na berere mais soko ko ina erreur peut te ayo za mayeli yo erreur la liboso erreur yami bali to erreur yami sa to erreur 4 erreurs te wa sorcellerie te yo moko yo to zobaki bon mususu pour le bib tout monde nga bien o libi mususu sorcellerie mususu sorcellerie te ye moko erreur ya ko boya ko lukela yeye azozoka bazenya azoka na bana à partir ya tango soki sema liboso mbala na ki ora luka moko autonome ya luka lipa bomba ye na teka na débrouiller que de sala te va transformer ya mwana comme peut se passe tango kutel mobali mususu à cause sur le même cas deuxième mois nanga bien ata simise $40 50 à côté kate pour acha vie na eloko na world et tu sais comprendre na je sens makambo ezali nga tsango na world autekate avant tu vie na world il faut vous appeler ma coquille ko luka mone tiba capable boye c'est ça a créer aka atazo sa bisengo na e papa nga kuna cha na world te na boya mutu revenu na yo moko na bomba nan merci mais ye mi pesa siko tango ko sala bongo zembale ye c'est ça et ini umbala susu ake au remarqué à Missak au comme 5 et 6 parce que quand tu en fouté maté difficulté pour la famille déjà excès à cause na bana ba mona ko komi responsable si comme engagement aux aki mona nanda ko komi musika si ko to pour aux engagement bana nanda ma kokeza difficile au ndo ça ba farfoli quartier au defa au senga au sala boy au point na faux poule capacité nous obéissance to merci to ba ko créer ba garde fou on aime ce qui frère moko mobalinga bi tonton yo na ne bi ko bomba yo mon côté aux zones de baso comme il a 25 ans bala ko kenel kamuna sonité mboka na biso eza bien mais na ba difficulté mususu ba jeune ba komi na kaka soko koti na loyengi akende ko luka moi so tia na ndako ozana pesa ko luka sans frater o koti sa mvutema na mulongo ko sala ba métier moko ndima gito ko tenga mambanga to na ti chemise on dirait libaya yana pia ka mususu mita na kitato so moko ayote ba changer yo donc difficulté et comme ça ka mutu makamoko somme combien ba changer métier likolo embouteillage à vie ebele makele la moi ni pai nakeka kasongolunda mutu boyeba ka boyita komo sa commerce manyoko bien ça na boyite mesko sala ngone sengo kuluka vite pona kuluka kolesa ka mwana c'est ça des cas kota na challenge a soni po lukela yo moko lobiso ko bimi ba betre maboko changer métier ko kota na challenge ta difficulté le ko poya na boyite créer ba garde fond ko s'en sortir sinon yana ba vie musu ko pas chez kanga ba troko la frère on doit quand même na mutambo moi qui ça et belé papa na buzo banoza na calcul ko doser ozo baksa kaka c'est ça 3 ozo ko ya kaka 7
après ça les familles balingangati balibana na ngate ozalaka boyete c'est ça okomi boye ndenge nini po te tika kutu nzambe kutu azosala boye na boye okomona jeune fille so otali ye akoma na bamakambu moko aleki mama bango na ki mama ekome bele donc mama bango azala 6 ye kaka D mais to bavandi na mama bango azomkola mama yene mibali wana pe na bitinda ya kosakala te commandement ba pera bana 10 commandement ça va c'est 2000 fois faut la menanga rognon et ça la saucisse moi si na bonze yenga no kwa bibi mi bala ba condition yo soki na bonze o makamunyo soki na boya ozo mususu balenge na bango pa on a jebisa yo ke soko moni mwana mwasi ake wenze makole bebi na potopoto aina otata kitunga nete bata moins cher biloka moins cher somo bateki na biloka moins cher bakofuta mesa wenze te bachana se bakino tandana se kota mane bapona kota potopoto po batuna bango mamikanda aleta te parce que yo pe moson bilikola pierre soko tali soko dini na maite moson baponda moins cher na matembe exact yo monika so mwasa oti wenze makolo kobeba biso na yebi yango pokota msina lukumba chaka mali baya wa pont pas maréchal somo et ça comprendre non peut sur périmètre capable somo mikolo ba comme na commerce nini yani continue la bato poto siko ba photo si ya sex type na commerce mikolo papa éviter ba mama bazolela kuna na diaspora ponani kasi ba fils kolukaka kokende kolinga ko commerce komi kotika la bolumbu mabala ezo panza tuna ngo lobini elatini facilité bato bazoluka et comme dégâts voilà so qui a côté qui na musela moko azoluka malemba kanga voilà mutako biso tinda moi avant na tinda moi 100 oyo kapashi tindelanga ta moi tolo na yo ponga na tinda moi 200 eza ekomana no ndeni muto ayebike déjà mutazo sa musala pasta mais ko bien obike de kelinga mais oui ba beto bele bazo bebisa ba réputation omoni kasi ko zangelo kwa kosala c'est ça nde ko mo créer ba farfou voilà facilité tozo luka ndezo créer biso ba dégâts c'est ça capable ceux qui mutafandi ba comment so te ba kaliper ça ba maman lukumo ko teka mikate et kenda wapi mwite na quartier moteki mikate moko boy musumo bambika mo bachaka bombo na kati musumo Thomson musumo ba manga zeko cha musumo ba malala bablo tout le monde va s'en sortir ba zo pe kimi mo ne pe mbali museko tatena linga ngama mwasha début ya fufu pembe merci ba fufu pembe ba kenda wapi est-ce que ba commerce nyoso mike et c'est litina c'est ça papa et là ça bozo luka nini bongo koma na place bozo nga koleka na nzela o elexi la raté pourquoi c'est ça donc on est bien zanga no nyoso tika na dignité na yo et belé papa et là ko zambi tango lobi nanga kimpa ko tika la mutakala po batindela isa de l'autre ya mutakala ah lobi kuna mais finalement lobi o yebite mais ki porno nyoso ngo wana soki ki porno je te jure c'est la vérité yango wana do eza so loroté et puis ngana mawa na passe makasi moi s'il faut ko bunda il faut ko sala moi s'il faut bundo tala na ko mena loba moi ça va sunga famille papa ezaka te abala te ko bala challenger qui par moi c'est la mobile challenger oui challenger ata bali mona ka ki o challenger et puis moi si o ya meka ko sala moi métier moko ta mukie mobala pesa que valeur makasi c'est ça o ya dépendre na ye moko c'est ça papa donc exactement si o bandi bando tala ko banda pilipili mungwa suki na yo ye c'est ça manzaka ye o zana sous condition ya makambo bele mbo atombene makambo su mo ba te poso dépendre na ye non to comme na lero fuko révolutionner classe ba tangi saka bino pana bino fond so se mitango saka diplôme e chango wapi kako tinda bana basi la ko ba lutu na ndako papa ndere ko yere mani bibi oh papa lo baki na sala te o kana lo bana te na yo bebo kana ko bilo ko ngebe na ba msusu na de ko ba saka ba fia quartier de otanga ngana tange bele tanga so ba benase na 9 ya 8 mois ngake no boto mona bana kere tala na ba no kapashi ebele na lobi na yo moni pauvreté ekotika la kozanga te mais zala pauvre ya limite nzamba kokisa te batu ba choli yo moko mona ko zana pauvreté te pour limite no ba kokisa za wapi c'est ça yango papa yango est-ce que fourmi azaka na souci ndenge ba lio ba leke mine na banzo te jamais akoka na folie na ye pas arne semona nzamba ta matiche leke na milai mabeta rapete lo ke nzamba se aviso nyonso sans comprendre papa okosite yango na jebisa yo nzinza pumbra na musika te mais mona ke sengo ko pumba ne ko kana ba aigle pour bon to bazaka likolo sans comprendre technique base non yebisa yo biso to pumbaka na pungu pungu
osangani moi te nazoyebisa yo aigle na pumbwaka mpe na pumbwa kotiaka négativité te monake limite nanga soki esuki awa esengo ya métier ozosala soki esepesi yo na esengo oyo okozwa yango nde kimia motema ekoki ok okozwa mpe nazoba no vrai soki epusi ebele okozwa soki epusi te suka yango nazoyebisa yo envie bato babonga mpo olula technique ya kokomelela wana mpe oza na avance na ligne na bango mais kolulaka te kokangi maboko olulaka bomengo baninga na miso okobela motu okomona kwa nzambe asalo na injustice okomona kwa kote no libabe eza makasi soki bateyo mabe na bapastere mosusu okomona famille okwa bafrena yo mpe kobonga bato misusu bokokosaka esimba kisi nzoko nde courage nokomisi wana biso tolingi kozwa me tolingi structure ya kobesa vie forme te même atobima le premier na classe zana structure ya koboma nzoto kotanga tika kosakana ere baninga bazotela tv simbaka ye ere monike te tuna zongela bakokama ti appétit vient à mangeant ti kokama akoma mpe mayele akotomba mosapi omémorise mpo komi lorea eloko asika eza te mutu moko tabotama na mayela par basagesse oyo nzambe atiela bato na bato tout apprenant awa amen nazoba no bavérité papa soki ozwa pourquoi ngai te est ce que bato bazo babi makolo misato makolo kaka soki basaka de comment yo pete tôt ou tard lelo te naza mbamba na kokoma nazwi ya mpani na nzela me tozaka na prince na kolongwa na banda bata vitesse mpo na kokrea accident pembeni na 4x4 malembe ti na kokoma bon soki na tombola mokabo ayaki mpe totikaki ye mosika me akomi na vie fo beta tolo bongo amen papa quel que soit na âge nini bamonaki peut atteindre objectif oui okozala l'aise bato batika bakombo basala mengo ebima kombo moko mi bacatégorie différent moto angindi na $5,000 na azwi 1 million bango tu bazwi 1 million kosala badepense ebele mais soki otali ya 5 million kosomba mpe voiture aluki mwa ndako afani na ntongo akosa peti ya miliki aza nde mayela kobalola mpo akoya te mais ntongo bamoye na presse na moto ya 1 million bakopesa kutu moto ya 100 000 valable koleka 1 million bongo soki moto ya 1 million asombi voiture ya moke oyo ya 5 000 aweli kosomba jeep bolobani moto ya jeep aleki ya voiture ya moke nzongo nde ya voiture ya moke millionnaire eza lokwa bapatron mindeli aleka mbongo mekami lokwa kikuku bakongo bagéraka eloko wana très bien eloko wana parce que mutu mosusu omonaka pashi makolo abi te ana eloko te so bamutuka me makambo no mosusu yo aza nango te ebele apparence atamboli makolo baseki me apeya bandako atya balocataire aleki na mutuka babeti maboko me nzoka nde locataire pafuta ndako koswana mingi pourquoi mundele atatamboli makolo bamonaka tiki mutuka na ndako ata aza pauvre solo oyeba mpo bango nde basaka motuka akokela te zala mutu amwindu ata oza na mbongo otambola makolo asuki ye te bima bato asumba na nganda somo mpeso baperimetre zonga yango moni periode oyo gérer conflit ya bino mpo obimisa makambo no libanda te opesa ndisi bakoma otya opanzi likolo c'est ça bima pena ata otondi pangisa monoko bima elongi ya maondiro le nano te baseka me batimbela te nzoko eza na esengo koleka bango schéma c'est la sagesse mwasi oyo azalaka na susi ya kopesa bana baninga me so amoni biloko naye na moto ebele baninga ebeli te mazomona eleki moke alesaka bana libanda te ata eza misu na lokumu bokota na ndako akangi porte pundu bale basilisi pongisi bango titali babimi basakana bana mayende baliaka tumi basakanaka mingi ye baliaka na ndako mpo soki abimisi libanda kabola bana bavoisin bakoya kotala ntango otanda basani nyonso na bana ni confusion kopesa nani apimela na nani ekomi malongi foyeba schéma base à micro 2020 difficulté côté partout ça là tout faut faire battre ma pona bana bakumisa tata lokumu ye atosombi lopango te que botika na bana bafandi bakomosa la réunion ya kotonga kwa tokufa pero pinza zaki nani papa nyokoli biso papa nyokoli feto ya tade papa kendenge nini ya biso to sambwe feto ya taboy oni bima tata lokumu ata otie bana kombe ba sentir que papa solo ye abundeki pona biso ne betelaki yo te namona mwasi ya mobola lela mobali na peti me famille basepela indépendance ye tika boy mwana biso nyokomi mingi mobali akende po apema nzoka ye moko azolela mama mobali avi na ngai yeyo azalaki na ngo te me kimi amonaki babifa na matembela baki mobali alingenge ya solo soki abongi na ngai nazala leza namona mpe mobali ya moto ya mbongo akufa mwasi abitena se libere me famille baregreta topungisi moto ya malonga me moko sabi ye akende nazaki na libala moko singa na kingo bandeko famille nanga basepela na bomengo me ngango na libala ezaki singa na kingo nazaki na mutuka na ndako me ya kaka bambanda baleka mingi valeur nanga ezalaki te turo akene ke luka tango mama babonga so baza matango basaka kimia nazebisa yo balolaka mingi te balolaka te ba problème
ebendama ya miso de comprendre ba mama tambo mobala kufia soka makaloka neti on dirait sango ya Titanic edindi nazo bisayo papa ofungolinga azo raisonner basaka na maîtrise dobino bozo kozo lela te baleli mingi bino nde ba osenga bolela baleli mingi banani batalokoso alakaki ngai simbita kufi avant et malade ya ala seke na suma bango moko bakolo maîtrise okambote no so kanseno ba nostalgie ya makambo mbala la ki sepe na nzela OK mageto alingaki ye souci akei maso baki mbalo pe nyokolanga mingi na pema na bomengo me na pema mama bomengo babola nde tolula ngona musika OK ya musunyo bimisi solo kitoko pe na petit po ka bien nango OK ba koleso soso ka ne semoza na nzala nango te po ba ninga balula ngona zolo ndenge pesi kitoko yo kanti ko sa santé te bala mobalo linge na vérité tanzana piaka me alinyo na bolingwa série ki olinga mobalo lukumba na bisengo ba mbongo batume o sentiki na mal à l'aise mais libanda ba betele maboko kapashi ndako kapashi mutuka penda prêtre nzokande obike mobalo poto kutana kaka mais ba nyama bakanga na mapango te mais amona kame kombene yo aleki moite bozonga na zona ke copie wa mi seke tende na mona bango tu na mabaki na mona ba sosote so bazana oya mbali mwa mkemke kotaza nazo bano ba vérité moko kapashi soko yo kinga base solide luka place au kimiano ezako za nesengo kolanda makambo lengete lia biloko eza na petia posa na yo te beti batuma baku robisa na santé amen ba o asuka o na monique n'habite au compagnie GDG zala yo monique se disqualifier raté place aux arts jamais papa chama ko cha yangani bo wolo ninga na match entraîneur la bimisinga jamais tuzawa match titulaire sakana so compagnie nga somo sepeli saka sengo na ndengo zaleli longola souci o kufa faut tiki mukina manka mutolando pazati est-ce que ba bengo na 7h que est-ce que ba la kyo yana na 16h que yana 8h audience tela mulai comme ka na mi tembiki na kananga yo nga to nuna suka ko sisa mukipe na to lemula sanya mukili mwa somo pasta kana to lemula sanya mukili to za aba ulai yo ko yeba yo mais yo zaki pia kero nuni ndenge ni na camouflage ça va ça va tu na bate misi manji kama na ngate kata ko yeba yo so merci en tout cas pasta za ba pambola to ko na suka message à suka ba salutation te bambo te belé na la bino tout fort vraiment tu la pété ngo base quand to biki awa yo yebi to zong ça rapport mututu et pas na biso faute ça la raté to za kwa wenza ko wet ate la baba boy na cité soko sokolo ke ngo kuno so ngata na 100 francs biscuit tout est récupérable on a tout la pété na so manu ba chez yango papa tout est OK nana coach ma limo bamfutema vrai est-ce que bimo ke mettre ko pesi mite poko c'est que ça vous mettre en bango moko ngaza na hotel maman nga jamais koko di koko ko elanga matmakte na likoli kolote na leka na beta no kali komanya maloko furima umela bongo nga mutu boniko boniko ko tsamba difficulté sangatina bo et puis ça biso ne kilamu na ye maman biyo mana sale moko titulaire na sine sabino c'est ça maman soso ki la bana ni mao soka boti ke peme na panti mapapu na bana na lingité est-ce que bana na ba rembourser maman na kimukolo jamais maman soso ke ndé bisi ni nya prier pas motema mawo la bana na ye soki soso ki bana mawo comment ça me peut te prier ata ko ina biso boni boyeko faut enseignement beba côté ya vraiment merci en tout cas ça m'a pambola bambote belé na pesi bino so nganga chérie Blandine d'abord gros bisous Mama Oumela. Vraiment. William Manona, base. Na pesi mbote na Prince Murula, sans oublier Emmanuel Miyouna na Ohio na Columbus, États-Unis, Nimei en Afrique du Sud, base. Na pesi mbote na Yemoko petit na biso asimbi caméra nani. Grâce, Yemoko petit moko donc métier Fanda, capacité vie moko base. Merci. Donc il quand te la peut-être la bino fort. Wa yo mbote na été na réussir to le labino ya peut-être na bi monde entier. O bolobaki na bariate na sema ke na Goma wa partout base bato ya Lubumbashi na bi Lubumbashi mobimba na Angola to le labino Congo Brazza point noir na éviter Congo kutu RDC base Gabon Kenya na base to le labino na bi ya PTT ba docteur Akiba na bina lobate États-Unis Canada
Capage, wapi, Somo. Philippines. Namonaki monsieur na Japon. Monsieur ngana za na New Delhi na ba frère baza na Inde. Na lobi ba mbote beloko bolela te la peut-être yeyo. Donc il te fungula na ndenge ya stratégie. Vraiment. Yebela ba yebela. So yem kilingulu ngule tali yo. Somo. Balandaka kati est-ce balandaka kati na lwenge sa osanga tiki okamo comme musique le komisa na musique comme Monsieur ko mulai. Na pesa ba conseil. Vu faut technique de guerre. Tambola ne kingi. Ce que simbite flamé. Ko beta kali cela difficulté pas batu torte ka position vina yo. Mugono ko so ba ko chola po te ka sekra pas mingi. C'est ça. Batama. C'est ça. Merci en tout cas Pasta. Nzamba pambola peyo. En tout cas bato nyonso ba yo ki était ils a vraiment pour na bino. Moi s'il faut challenge. Moi s'il faut ko travailler. Mutu ninya ngo ezalata na États-Unis suka. Akobisanga kapashi kangana no makolo no photo vana tindelo $100. Azate do aroyo a sonye mo po ebike ngana je vaux non plus que ça. Plus même à 10 000. Alors bango te po ebike moi so mi pesa la valeur. Ba maman ya partout. Ba maman ya poto ya partout Afrique du Sud oui. Ba fille beauté le mabo luka. Ole bo comme ça commerce na bino banzoto eza na sens te ba maman bele bana banzoto na bino ba téléphone na diaspora. Tina mona ke moto na nzambe ate ya bisopo mutu aleki mutu azate so lobi na ngapi na koma kwa kapash okokoma biso to banda na 1 ti to komi na 2 ti to komi na 3 soko bandi batu ba koyaka ko soutenir yo ba kozala yo banda nanu batu ba yo chwa yo poa biso pe to banda ba ma Blandine ba pasteur ba papa William Manoa batu ebele ba papa na biso ya ville kuna do ba tia biso ba poa papa Rigo ko to banda na ba ope bazo ya papa moni ke to banda Papa Rigo penda ou mela base place Zabatika yo. En tout cas capable de zong 50 c'est Papa Rigo. Oui, pas Monique est au bandaki. C'est ça. Bah écoute, tu as mis son poids. Vraiment. Mais oui, oui, bon banda ba roya au chabino ka poids. Ba mbote msi na pesi na yemo ko. Vraiment. Le conseil honoraire de l'Ukraine au Faustin Bambote belé te pesi belé fait ma petite. Moi na rappelé na pasta. Moi était base. Vraiment. Le lobby capable de banda ba ya. Vraiment. En tout cas faut ko banda po ba chabino poids. Ça c'est vrai. Donc comme il a souka, bon l'endemie prochainement toujours na Pasteur John. En tout cas, ma TSK, il y a 2021, bisous tous en avance. Ma Android, merci, bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV. Capage TV.